choper même quelqu'un. J'aime Bernard plus que Jésus. J'aime Bernard plus que Jésus. J'aime Bernard plus que Jésus. Papa, maman, yondeko, papa, il faut qu'on saute à yopé, papa, il faut qu'on zonga na bokoko na yo. Na place où ne kumisaka Branham, oh, ça l'a qui raciste. Un raciste, yo so benga yin zambi. Comment moutasali batu ba kilam unionso, apona so subi kilam. Sa o kaboula. Ano kaboula ye, alobiete, motomo yindo, akoki ko bala mundele te. Est-ce que mutandengwa na yoko komisa loko na nzambe bino ba papa obozana message bobima na beglise wana bozonga na bokoko na biso. Misa Branham. Me biso bikama oya bra ya fumukimbangwa sala to mona yango kweto tenda place muto mona balaki so moni koko oyo ya ye abila ki misu kimbangwa bigisa misu. Obe place oyo kimbangu abikisa muto to muto sekwa me ya Branham to mona yango te. Me yoso ke ne kumisa Branham. Branham c'était azala ki muto babenga ka raciste. Donc yango moni lelo yo papa na biso ya église yo mususu kuna ya Baruti. Baruti papa wana azalaki nanu elenge tango zosa la ministère na ye mena aja komi wana komi nkulu akomi koko kingunze komi kolata ina nzoto yango komi koboya biloko oyo papa na bango wana Branham soki Branham alobaki azali maître spiritualité to azali mutamoli mote dingo za kacher aza kacher aza spiritif oyo ayaka pa na biso azui biloko pour que serve ba démonstration abundela na yango na kuluba ke azali maître spirituel aza maître spiritualité mais azali oyo ya maninga oyo tobenga ka bakacher oyo azali pratiquant ya magie parce que ye azana ba magie ebele oyo a pratiquer azui ya biso ya bokoko azui pe ya mindele mais tandis que biso tozana na stock oyo tobenga kaka bokoko na biso yango ka to utilizaka depuis na banda tilelo pasteur na makiona umuni ba pasteur musuba 10 na ba musicien ba pasteur mususu ba komi na bango ko sainte ba pasteur mususu omuni mitakala na bango me na bokoko na biso nanu na moni ngunza ote ba filme mutakala na ye mabele o esimba mina yete mabele ko sala pe ba erosion toto panzani to ba mai lokola somo na mikili mususu omuna ba ouragan ba tremblement parce que bokoko na bango ezali rejeté netira ba Haiti kuna bokoko za rejeté ba kezo baza ba tuba uta bo inanda mo Afrika me ba kenda mingi kuna do bokoko ezali base. Mais beaucoup vous allez respecter tes côtés en ambre la politique. Il y a un moment où il y a une économie, une guerre, une guerre, une guerre, une guerre, une guerre, parce que si vous avez un peu de temps, vous ne pouvez pas faire ça. Vous ne pouvez pas faire ça. Vous ne pouvez pas faire ça. Mais si vous avez un peu de temps, rentre à l'authenticité. Azo kimboka apesa kina oizalaki na bakoko. Ukomona na tango ya papa Mobutu vi ya biso vi sociale izalaki malamu na tango papa Mobutu nyonso oye ba president bazwa kusala izabi logo papa Mobutu asalaki parce que ye ayebaki bokoko. Kutu abane raki kutu meme ni lateli oya mondele ayeko sala iloko babinga ka aba gos. Aba nko so ningolo ba abalako la costume. Donc albo ya ki costume alobaki to koma na lateli na biso moko. Donc Mobutu asalaki na vision oyo ya bokoko balingaka pe asalaki na vision oyo ya ba chinois. Ce qui Mobutu alandaka biloko wana ti lelo mbele toza donc to kokipe ko leka lelo Chine na economie to na ba invention to na biloko. Donc bokoko na biso ezali na place kaka be église oyo ya mondele nde zo ya ko bebisa mbele oyo ezali bokoko na biso. Voilà, merci à tous et à toutes. Bienvenue chez nous, mesdames et messieurs. Jérémy Luemba, les renards du désert, encore une fois devant vous. Abonnez-vous très massivement pour nous soutenir, nous encourager. Cela nous fera énormément du bien. Alors, de partout où vous nous suivez, restez scotchés, branchés. Je reçois pour vous le guide spirituel Mokulu, que vous aimez beaucoup. Guide, bonjour. Bonjour, papa Jérémy. En tout cas, Pembe Pembe. Toujours élégant. Merci beaucoup. Pembe Pembe, signe à Kimia, signe à P. Et bien, tu peux dire que tu as un peu de temps, tu as un peu de temps, tu as un peu de temps, tu as un peu de temps. Donc, je suis un peu de temps, je suis un peu de temps, c'est-à-dire, ma cambonion so biso na bamboka to na bakoko na biso bango balobi milele mpembe mandala momoko c'est-à-dire za signe ya pe signe ya kimia nazo profiter pe na occasion wana mbala moko
Je souhaite yo heure et joyeux anniversaire. Merci. Je souhaite yo la prospérité. Musale kende mumalamu, chenye kende musika. Banape madame, oyo abiso te oti ko honoré. Na pese pa pasambote. Lilo eza mko na bino, bo bokomi deja moto moko, yo na mama boza, donc na mama pe na pesiye, joyeux anniversaire na ye, heure anniversaire, prospérité, tika ete ba koko, ba pambo la osu suba sunga, parce qu'à travers yo, tu sali ko tambu sa pe ko pe sa message yo zali ya bokoko na biso, ba oye ba yeba ki bokoko te, ba zoye ba bokoko na biso, en tout cas, eza esengo mingi. Voilà, le plaisir est partagé, esengo zama kasi mingi guide Mukulu. D'abord, bonne santé, bon état d'esprit. Oui, santé, zali malamu, état d'esprit, zali malamu. Le lingi ou benga rabi, ce sont moni naye, pour bengi moi mingi mikolo yo. Tu as quitté, tu as dit peut-être la mamba moussala, mamba moussou, mais santé, et zali kimia, bako, bazako, pesa biso santé, pays sengo, en tout cas, santé, zali malamu. Nenge pe la moni pe yo na sepeli, na koti yo penzo, tu zamo lamu, pe bande gonabiso kuna na simagita la tala, ba cameraman, pe la moni bango nyon soubaza en forme. Alors, guide, yo za guide spirituel, tout mega peu sur la pena pembe. Tout cela bien la vérité ou ça la plaisir. Alors, est-ce qu'il y a tant de gens le lot? Tant y a bon zambé, tant y a bon église, tant y a bon prière. Est-ce qu'il y a beaucoup de gens qui ont la place dans le Bokoko yango ezana place na yango ezali socle. Mabele o toniati na yo ezali mabele o simbami na simbi kan toto. Nen toto. To yemu to tala ka mabele. Soki mabele o simbami na yete mabele ko sala pe ba erosion toto panzani to ba mai. Lokola somuna mikili musu somuna ba uragan, ba tremblement. Ba tremblement parce que bokoko na bango ezali rejeté. Neti na ba Haiti kuna bokoko eza rejeté ba kezo baza ba tuba uta bo inanda mo Afrika me ba kenda mingi kuna. Mm. Bokoko ezali base. Mais bokoko ezali respecté te na côté ya ngambo ya politique. Yango moni mboka moye na économie to ba guerre to biloko mosusu moye tambola ezalite parce que ba tamboka to lobaka ba zimbo ka ba pesi pa bakoko ba pesi pa ya bonzambe ba pesi na iso ba pesi na bapaya mais biso tango papa mobutu azalaki alobaki rentro à l'authenticité azoki mboka apesaki na o ezalaki na bakoko okomona na tango ya papa mobutu vie ya biso vie sociale ezalaki malamu na tango papa mobutu nyonso o ba president bazwa kosala ezabi loko papa mobutu asalaki parce que ye ayebaki bokoko kutu abane raki kutu meme ni lateli o ya mondele ayeko sala iloko babinga ka aba kos aba kosengo ngolo ba abalako la costume. Donc, il y a un costume, il y a un costume, il y a un costume. Donc, Mobutu a une vision où il y a beaucoup de gens qui ont une vision où il y a des Chinois. Ce qui Mobutu a un peu de temps, il y a un peu de temps, il y a un peu de Chine dans l'économie, il y a une invention, il y a un peu de temps. Donc, Mobutu a une place, kaka be église o ya mondele de zo ya ko bebi sa mide o ezali bokoko na biso yonde ko papa mama so landa biso ko bebi sa bokoko na ote bokoko ezali base to bokoko ezali soke na biso lelo bino mo bozo mona makambo bango ba pasteur a lobi boye o ya lobi kuna o boye abimise so mondele mususu so ki mondele ngwa ko misusu nzambe ba ko bolaki sabino kombe de nzambe confusion ekoti kombe de nzambe wana mususu a lobi brana misoki ye azali nzambe ye muto alinga kamingi. Papa, mama, yondeko, papa li foko na zote ya yo, pe papa li foko, zonga na bokoko na yo. Na plaso ke nekumi saka branami, oyo azala ki raciste. Un raciste, yo sobe nga yi nzambi. Koma muta sali batu ya kilamu nyoso, apu na susu bikilamu. Asa o kabula. Ano kabula ye alobi ete, muto moindo, akokiko bala mundele te. Est-ce que mutande ngwana yoko komisa lokola nzambe bino ba papa obozana message bo bimana ba église wana bozonga na bokoko na biso parce que bokoko na biso ezali socle bokoko na biso ezali nguya bokoko na biso ezali oyo naturel na place yoko ne komisa oyo ezali koko na o papa fumo kimbangu me yoso ne komisa branam me biso bikama oyo ya fumo kimbangu sala to mona yango peut que na place muto mona balaki somoni koko oyo ye abila kimisu kimbangu abikisa misu obe place oyo kimbangu abikisa muto to muto se kwa me Abraham to mona yango te me yoso ne kumisa Abraham. Abraham c'était azalaki muto babenga ka raciste donc yango moni lelo yo papa na biso ya église yo mususu kuna ya Baruti. Baruti papa wana azalaki na no elenge tango zo sala ministère na ye mena aja komi wana komi nkulu akomi koko kingunze komi kolata ina nzoto yango akomi koboya biloko oyo papa na bango wana Branham soki Branham alobaki parce que kingunza siko ezalaka pena age mususu omoni papa wana Baruti akomi mukolo soki apembe bimi sagesse Kongo ekomi kokota kati na ye yango wana lobike na baniri biloko wana to na boyi biloko oyo prophète alobaki
Donc, Il y a des gens qui ont été en train de se faire. Mais tant que papa a kenda ki voyage na Israël et sika wapi akeko yoka ke ba iko lakisa ye vérité ya Yesu. Tant que zonga ki papa na biso désolé le alobi banda lelo na lingomba na ngai makamba Jésus ya buo bien. To zonga na bokoko na biso to sambela nzambe apungu tulemdo pe to sambela o ezali bokoko na biso a travers prophète na biso ezali simu kimbangu. Yango komona papa na biso baruti na age ya komi nango kingunza ebandi kokota ye. Qui roi nini oba benga ka sagesse que si Congo et comme kokota ye koma yo mutoso comme ça sans nzambe linga ka mingi mialobike yo ko bala mondelete po mondela sa sipere na noir yo papa li faut dire vous croyez que na prophète na yo ke mondele azali likolo ya biso bato boyindo wana okosi peuple liboso ezali peuple noir mais ye wana prophète so ko kumisa alobi ete ye to bala na bango te donc bazali bato lokuta bato mabe yo ndeko sota la biso zonga na bokoko na yo zonga na bonzambe na yo soki etungisaka yo place ozali zonga na l'église na bokoko na biso ba église no so bozomo na ona ba limité partout malobaka ngo tango nyo so ezali bisika papa Jérémy bandeko na biso bakuta poto bakoya ko sali la café bakoya ko lalela ezali bisika o bandeko bakoya ko fanda ezali ba église te ezali bisika o bandeko na biso boka mwate bazo bongisa ngo kitoko bakomi ko chana ba split kaseza isika bande kona papa mesani su chalete bakoya kulala donc na point wana ndeko c'est selon l'église mingi kufa nango ba église selon te selon la prophétie to tambola kana biso moko te beto mo suite na ngoloko e mambu te tivo fa ka beto ko me kingunza ki yo bambo ba u bankulu ba u basala yo kingunza beto mo sobe mono mo so ngina kwa mi ngoloko me beto tuti sadila kaka donc muna peve ki bankulu englendo ki bankulu donc Mona mosikina ngolo kome ngolo ke bankulu elendo ke bankulu ya ukaka toti sadida donc biso mko tozala makasi te me makasa bakoko pe yango to yakapona kopesa bino ba message me na biso mko tokokoka te lendo ke bankulu ngolo bankulu neto lobaka munoko ya ngai me maloba weso bima ezali ngai te ngai nazali extrema oyo bakoko ba utilizaka pona kopesa bino message pona kosunga bino na ba maladie o bozana ngwe incurable pona yonde ko papa mama impuissance sexuelle kangi o partout zo talabiso na monde yonde ko mama o zobota te pasi na poto zo ka mukanda te meme awa vina yo pasi mezali makasi na ngai te ngai na sunga kate me a travers ba koko ndeto pesa kabino bandeko ba landa kabiso to ba oyo bazui ba traitement bazui biloko tala enseignement to sala ya kimayala kimayala to lobelango mingi na ba emission kimayala kimayala bandeko o ba pesa kibiso litoi Bayaki kozwa kimayala. Oh. Oto benga kala gouvernance. Mingi lelo ba nome tozana DDG, DDG, ba DG, DG. Mi bale ba nome na pese ya moko. Ba oyo bayaki pa na biso basali bambule bele na politique. Bazwa ka misalate, ba numaka bangote, ba futaka bangote. Metango bayaki pa na biso te pesi bango la gouvernance to kimayala. Lelo ba nome bango. Ba pesi bango. Kimayala wana ego la moussa ba chance pe moutou. E la moussa ka ba chance ya moutou kimayala. Yo muntu sala parti politique o sala parti politique o chaka bambongo o edaka batuna karche me jour election ba vota kayote yo muntu zali ke leader moroboy leader sala ngata groupe me jour nomination ba noma kayote neti yombo yombo depuis ba pesa yo suspension moye ba pesa balamba longo la suspension wana ezate depuis ba chayo a interim moye zo fonction siko ba confirmer yo ezate ngelo ba ke muntu ndengwa na sala kimayala teto la gouvernance te alo yonde ko papa sala kimayala te o mona rabaka wana benga biso na plus 243 81 54 51 313 plus 243 81 54 51 313 o bengi biso to yonde ko oyo maladie e umeli na nzoto partout sota la biso yaka na bokoko na biso o tambole na ba hopital mindelo zui lobi kote o tamboli partout sol bi kote o bengi biso na numero to pesi o koza solution Toyon deko ozali na impuissant kangi yo impuissant sexuel.
tout faible sexuel. Si créature ba maladie nion so au monyo melikisi ya mondele kokite au bengenga ina plus 243 81 54 51 313 ba koko pe banzambe la biso ba kosunga yo partout za ina monde ko hésiter te ozana poto za partout benga biso to ko pesa yo yano pe ozo soulagement na ozo loka. Voilà, le message est très bien dit, mesdames et messieurs, de partout où vous nous suivez. Nous sommes très contents parce que maman toro loba ezaka réalité ezapeka actualité. Alors ndeko guide na otiko boité et loko nini oyo étant que guide spirituel au reprochera ba pasteur. Oui, déjà ba pasteur déjà mambo basala kawana fuba zonga bango nyoso basonga na bokoko na biso. Yango moni ke bazo sala ba sense ba paya ekoti ba pasteur na makiona moni ba pasteur musu ba 10 na ba musicien. Ba pasteur mususu ba 10 na bango ko sente ba pasteur mususu omoni mitakala na bango me na bokoko na biso na na moni ngunza ote ba filmer mutakala na ye na boya ka bango te na ko ina bango te basaba ndeko na ngai to basaba papa na ngai me oyo basalaka izali bokoko na biso te ba kokoma na niva kokoma na papa na biso ba route oyo kimpeve to kingunza ekomi ko lata ye to papa na sagesse kongo ekomi ko lata ye to papa na biso oyo to bengi disolele bazu ba sagesse bazongi na bokoko na biso pe to zo senga na bango pe bazonga me to ko forcer ngo te poza mamba molimo mamba molimo bezaka bitumba te mamba molimo ezaka na tango tango zo koka oyo bakone so bakozonga balobi ludia lunwa luvanga ma zolele mediambu entango ani donc tango ekokoka oyo bakozonga. Voilà, merci beaucoup guide. Je crois que Mamo Zolo est très intéressant. Alors guide, Mampetali santé et dingui, azali moko et spirituel, l'un des grands maîtres de la locomotive qui fit, mais santé nae azali na état moro très critique. Au senga memba ideye a kina l'étranger. Ce qui maître bon le roi dingui beli na habité yo na réflexion na yo ozo mona ngondini. Non, d'abord, il dit que pour la question, il y a un maître spirituel, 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 il y a un maître pour organiser la démonstration, il y a un maître spirituel. Mais même il y a un maître spirituel, il y a un maître spirituel, il y a un maître spirituel. Donc, au moment où il y a un maître spirituel, il y a un maître spirituel, pour papa kutu kimbangu kutu akufaki. Donc ça na tango oyo pe ye akotika biso to tango pe oyo akonzoto na epe kotungisa ye donc ezali problème ya kokamo na ngote eza problème ikaka ba pe se force aluka ba traitement malamu soki amoni na mundele esimbite ayena pa na biso na bokoko tokoyeba kosunga ye na bakisi oyo to ba remedy oyo ya bokoko na biso oyo to sungela ka bato donc na koloba ke ye ezali maître spirituel azali maître spiritualité mais azali oyo ya maninga oyo to benga ka ba kacher oyo azali pratiquant ya magie. Parce que hier, Azana ba magie et belé au à pratiquer, azu ya biso ya bokoko, azu pe ya mindele. Mais tandis que biso tozana socle au to benga kaka bokoko na biso, yango ka to utilizaki, to utilizaka depuis na banda tilelo. Yo bakoko ba bisi biso ke ya kiese kuna betu to loaka ko nge foti loaka. Donc ba emiso ba to balandanga déjà ba yebi. Pe na ko martelo ko beta li ko beta epe marte nini ko yebisa bandeko nyonso bazo déranger pour na marambo italien kodia to lobaki na ba emiso na biso ete kodia ba teka ka yango te to ngai na teka ka kodia te ba te belé ba so be nga papa Jérémy pour na kutuna ngeni ba kozo kodia yo ne ko mama papa kodia ba teka ka yango te na bokoko na biso epekisa mi ko somba kodia soki oke somba kodia ya famille ya batu ikomemaona pasi ikomemaona kufa to na maladie kodia ba sali la kakaka oyo ya famille na bino to ya vila na bino ba benga ka clan mais soki ko so ya clan ya batu ikomemaona pasi yo ne ko linga ko ye ba kodia na bino ya famille to utiliser kodia na bino ya famille to ba boti bazaki nango ba kufa bo ebite sika izalaka obengi biso na plus 243 81 54 51 313 biso tokoyeba kosala consultation tu feti fiumu nomla kimpeve budi amuto zaya vo muna kanda diako vila diako vulena inkodia uvona inkodia ko donc yonde ko solanda biso obengi biso ba mero to pesaka yonde ko zali partout zali maladi ba maladi incurable maladi yo si la te ozana ba problème ya ba puissance sexuelle to maladi nyon se so deranger yo obengi biso kanga na numero plus 243 81 54 51 313 okozala desite tokoyamba ona WhatsApp ton appel privé. Voilà, ça c'est très bien dit, guide. Je crois que c'est par là que nous allons chiter. Sozana peut-être un mot, Tinabandiko Batalibiso. Moi je vais juste saluer Sema Mayasi, femme légitime, et Jean-Si Mayasi, Forza Italia, Maman Fifi Longo à Londres, Louis Zombala de Madrid, Bandiko, tout va consulter Abiso, ou bien Arabiso, à travers les quatre coins du monde. Restons soudés, restons ensemble pour de vrai. Toshite Paranine.
Oui, Toshide, tu rebêtes à c'était la bateau, parce que bien après pour la bamboitali, bah porte-monnaie. Yonde ko luka porte monnaie di bonheur ozo ya ngote obengi biso to pesa ki bino ba explication na ba émission eleki o botuna ki porte monnaie za biloka mindele to baki za biloka mindele te mundele nde akiko yiba bo mayele na bakoko eza iloko bakoba no benga nkutwa zo wa kakonda ngale kwako do setadi sa ki liboma ezanga ke iloko te to pesa ki ndaki sa komona mama moko teka ka mungwa me azana mapango 5 azana ba bana baki poto na mboka mungwa eza iloko ezista ki deja na bokoko na biso tile lo ezale bona ko chite to pesi mbote na bandeko nyonso balandaka biso na chaîne na biso Equilibre TV bo ebi ya papa de akese bo benga biso na ba question peut-être le lot lobelite to na makambo papa Jérémie Atunité bo bengi ngai na plus 243 81 54 313 oza maladie oza na problème ya santé oyo mwasi oso bo tate mobali ya kima yo mwasi ya kimi yo o bengi biso kanga na numéro na biso to ko yo yamba yo to ko pesa o résultat partout za ina monde ko hésiter benga biso na plus 243 81 54 51 313 oza la décider toko yano la yo pe toko pesa yo yano na mituna na yo pe toko pesa yo soulagement na oyo ezo tungisa yo to toko pesa yo lobiko na oyo ezo tungisa yo. Voilà, merci beaucoup Exocé Mizoa derrière la caméra, merci à tous et à toutes. Je crois que c'est par là que nous allons mettre un point final. Abonnez-vous, faites ensemble, la lutte continue. Merci, bye bye. Il faut que vous voyez, on peut dire tout de moi. Il faut que vous voyez, tout de moi. Mais quant à l'amour de Branham, Branham, ça vous n'allez pas diminuer ça. Il n'y a pas de tout là. Oui, frère. Je vais choper même quelqu'un. Moi, t'as dit ça me passe dans mon tout. J'aime Branham plus que Jésus. Moi, je la Branham que nous tire à Yissou. Ah, il y a quelqu'un. Yanamutu. Ça c'est quoi ça? Yaiki, yai. Jésus lui-même a dit que vous pouvez même me refuser. Mais quand le Saint-Esprit sera venu, que quelqu'un me crie Alléluia. Et Dieu lui-même dit, on peut le refuser lui, mais ses enfants, vous pouvez m'haïr, mais si vous aimez mes enfants, alors moi aussi je vous aimerai. Dis-moi là-bas, parle life. Là-bas derrière, là-bas, dites life pas. Il faut que vous voyez, on peut dire tout de moi. Il faut que vous voyez, tout de moi. Mais quant à l'amour de Branham, il semble nous ya Branham. Ça, vous n'allez pas diminuer ça. Il n'a pas de quoi tout là, yaouvé. Oui, frère. Je vais choper même quelqu'un. Moi, t'as dit, ça me passe dans mon tout. J'aime Branham plus que Jésus. Moi, je la Branham que nous tire à Yissou. Ah, il y a quelqu'un. Yanamutu. Ça c'est quoi ça? Yaiki, yai. Jésus lui-même a dit que vous pouvez même me refuser. Mais quand le Saint-Esprit sera venu, que quelqu'un me crie Alléluia. Et Dieu lui-même dit, on peut le refuser lui, mais ses enfants, vous pouvez m'haïr, mais si vous aimez mes enfants, alors moi aussi je vous aimerai. Dis-moi là-bas, parle life. Là-bas derrière, là-bas, dites life pas. Senga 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 sen
yeso, yeso. Lokotanga yeso, yeso. Lokotanga yeso, kutikanga ite. Lokotanga yeso, yeso. Lokotanga yo yo. Sambela Lele, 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 lele. La nigi mo baloyo, mo baloyo.